Merci bandeko na biso bazolanda biso na etandoke topesi bino bambote mingi. Votre serviteur Dieu merci. Apusani pembeni na etandoke pona ko annoncer bino o to bengi annonce politique. Ba retomber zo le kanavila Kinshasa torobakete Fachi azali Aigle, Fachi azali Mfumuti, Fachi azali Kitambi ki dia bambuta. Oyo en tout moment zolanda lokolo ya bamikolo. Topesi mbote na tout le monde ba o bavani na ba etandoike balingi baye ba actualité ya mboka na bango tozokende wapi pe tokokoba na bino wapi tozana bino na mboka oyo toyebi comportement ya ba congolais toyebi comportement ya ba rwandais toyebi comportement ya ba logoré kobosa na te ba nyamureng to reconnaître bango pamba te na République démocratique du Congo pona kosise bango baza bato ba piller peuple congolais bandakala bana na mboka oyo mais grâce ya politique ya Monko Antombolo il fallait boye bete lelo nga na kolobela na sujet par rapport nde ba uti ko dépêcher ba militaire ba kitaki na ba résidence ya John Numbi na Katanga de lelo na kolobela yango na kolobela à propos lisusu ya oyo to bengi mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo lobby ye moko azalaki na Turquie nabi na kokota na muzindo parce que boyebete descente na ezala ki pona pambate nabi lisusu na kolobela par rapport ya insécurité oyo komata au top na kati ya ville ya Kinshasa nabi lelo na kolobela yango na kolobela par rapport aussi ba propos ya ndeko soi-disant boyebi bato ba utuko détruire o to bengi province ya Bandundu ndeko muzitu na homologue na bampangi na bampangi na ba déclaration ba utuko sa na ville ya Kinshasa na bien na kolobela yango lisusu na ko se baser mingi lisusu na ndeko na biso Chantini Ngobila parce que tomoni banda kabal na ya organiser kana yumbi simbate lelo alinga a continuer o to bengi ba kabal na ville ya Kinshasa tomona ki ba tracteur oye mo wa komandaki na kata ville ya Kinshasa lelo na modi akoko inaugurer ba tracteur mususu oyo soi-disant soit société moko ba bengi en société ya ba chinois ya simandako mais auti ko bosa na ete mokonza mboka auti ko pesa mbela na kati ya ville ya Kinshasa na kati ya ba mine na biso ba étranger nyonso o ba salaki ba contrat léoné ba stopper yango ba nile yango fo ba bandela ba contrat mais Chantini Ngobila akomi ko sala ba contrat selon ye na bina ko sukisa na lisolo oyo to bengi ya province na biso ya ba Congo oyo ndeko na biso atu batu bwana eloko nini komelie dossier komi wapi na bosanité na kolobela lisusu makambo ya oyo to bengi boutu koyoka ba institution ya oyo to bengi président oyo to bengi ya ministre ya urbanisme oyo to bengi Prisi Mwabilu na communiquer na conjointe oyo to baka na ville ya Kinshasa na journal lelo merci bandeko na yebi bien balobi TV na minute oyo TV Zelengi na bato à tout moment ba positionner na télévision parce que pour na ko rappeler bandeko na biso surtout ya diaspora po balanda ka biso partout dans le monde et le kongai Dieu merci na côté ya bino pe na ko se soulever bandeko na ngai boye de biso soki boye de biso te boye bete mboko ezali ya ngai ezali ya yo tribalisme comme lokola o to benga kali pa mate ko fele et comme lokola mwamba na epsa kabino en tout moment mwamba mutu fale ali yango mais soki mbwa ameki kolia mwamba yeba mbwa na akoma koseka seka pa pamba parce que mwamba devant o to bengi mbwa ekanga makaye likolo ya minu omona mbwa akoma koseka pa pamba ezali cc o na bwaki na ngambo na biso na bwaki na ngambo na bino fallait to rappeler bandeko na biso en tout moment oyo ba kolingete ba mobiliser l'esprit tribalisme na kati ya ville ya Kinshasa devant ba congolais to ali na droit ya ko dénoncer yango parce que nazali ko rappeler bino na lobine wana pourquoi oza ko mituna na ndako na ko rappeler mama papa na ngai to balana to botana to kotana to sala o to bengaka to kotana na ba famille omoni oya bali muteke wa bali na yebi bien na epoka kala bino bandeko bozola na ngana etandoke na epoka kala biloko ane tikala ko zalate ezali culture oyo ba Rwandais ba memeli biso yango na ko rappeler yo na moment oyo nazolobela eloko oyo na sepelaki te na acte esalemaki na quartier 3 acte wana nazo condamner yango
azobele la service ezali en place boluka moyen bosala ba mixage oh tobengaka na ba président plupart aussi na bi ba président mingi oboche ya ba social ni ba président théo tobengi ba OPJ bango baza premier bato faut ba enseigner bato exemplaire balobete tribalisme na kati ya ville ya Kinshasa ezali babe mampangi na munu na yeli devant écran na bino bana betu na yeli boso ya itando ike bandeko na biso partout dans le monde tolité pour l'esprit tribalisme tu bien toko c'est familier les sous makasi eza culture na biso de culture ya bapaya tote yana na itando ike na koti pambate na ye parce que na ye ko dénoncer pambate parce que na moni bauti ko dépêcher o tobengi armée na biso ake na kati ya Katanga ezali pona pambate ne fiske bomonaki acte ya police scientifique outi ko pesa bilan na ye par rapport banda babimisaki bagenda ko kuta même na ba chambre froide o John Numbi asala na ndako na ye o lelo na outi ko landa représentant ya Béret Rouge membre ya Béret Rouge azo sala sortie médiatique azo lobete ezali ba montage to ko rappeler opinion internationale et nationale biso to ali na époque te lokola époque ya Kabila kokosela ka bato ba makambo vous avez une époque te ya kosala ka o to bengi ba audio ya kobangisa ka baninga na biso mususu to ali ko bangisa bato bazali na comportement bazo kanise te to ali na époque ya kala ne fisque ya ko intimider ka peuple congolais ya kosala ka ba montage te to boye époque wana biso to ali na système ya ko dénoncer o to benga ka bantu valeur oyo balingi na bolamu ya peuple congolais te oyo balingi ne fisque bisika bazali ba intimider ka peuple congolais to créer ka ba montage contre baninga to ebi bien bato bakendaki kokota na ndako ya John Numbi ko bimisa ba arme bazali congolais lokola ngana yo soki ba pesi mbongo quelque part pona goya ko démentir yango yeba biso to ko sala ndengwa la te parce que to ebi bien mandat était silaka lobi ko attraper biso mais faut to sala na to travailler na valeur o to bengi ya ko valoriser o to bengi ba valeur ya mboka na biso parce que Congo ezali ayo ezali yangai lelo nazo ebisa bino bolandaki police scientifique bakitaki ba détectaki ba bibembe o bakutaki parce que bomonaki même ba policier tant ba qui le plus loin ko fongola même ba frigo ba policier même na ba militaire bazalaki en place bakendaki mosika même ya kokanga bazolo bakangaki bazolo pamba te bakutaki mama na solo bolandaki même tant balobi ba dénoncer bakoro bakuta babi bakuti bayoki solo ya bakoro ya batu ezalaki na interprétation et nazo ko interpréter masolo oyo bato bakotaki basalaki service ezali biso tolali tolotite toyeko esala bino to bengi ba montage te mais selon enquête oyo basali sur le terrain balobi bakuti plus de 100 corps ya bato bakufaki yango na sepeli na famille ya Eric Ilenge oyo lelo babimi na média ko dénoncer balobi ete bango bayebi bien mwana bango abimaka kendaki exil mais lelo parce que na ipsi bino bakenda okuta même na ba oyo tobengi ba mikuwa selon ba oyo tobengi la police scientifique na ba vérification na ya salaki sur le terrain ayo kokuta ba corps wana aleki bakenda bakuta na corps ya Eric Lengi basala nzoka likayabu mais famille ya Eric Lengi na minute oyo bazali kosenga na service basengi même la justice ya mboka na biso balandela oyo tobengi liwa ya ndeko na bango akufela elolenge nini ngana koyebisa bango ete bazala calme parce que déjà maman Olive amekaki quand même ko aider biso na ville ya Kinshasa alobi ete afongoli service moko po bato baya ko déposaka oyo tobengi ba requête na bango ba demande na bango po to ayeba moyen na ko sala suivi ngana koyebisa mama Olive Lembe mama azali mama ya biso nyonso to ali na respect likolo na yo mutu akufi azali oyo tobengi ex mobile na yo lelo bozali ntango ozomona mwana yo Silfa eza à cause ya mobile na yo Eric Ileng babosanaka te moto oyo asopa makila na yo ya yambo na mokili lokola Eric Ileng dossier yango wana oyo biso totie quand même na guichet na yo ezali dossier soki kalelo valoriser yango ko sauver pour na yo même na République démocratique du Congo
yango na kolobete maman Olive Lembe ozali maman na biso nyonso dossier yango wana s'impliquer na dossier wana kota na muzindo tu ebi bien okota la quand même ozalaki ex mobile soka zali na kati so ezalaki ba to yo to bengi lisanga même ya bata FCC na moment to ali na ba valeur ya ko dénoncer bato to bengi basali ba assassinat o to benga ka ba abomination na kati ya ville ya Kinshasa. Peuple congolais to utu ko ebisa bino lisu ba dépêcher o to bengi service o to bengi FARDC na ndaku ya John Numbi partout ezalaki na kati ya ville ya Lubumbashi ba ekokuta lisusu les mêmes o to bengi ba arme ya kosakana te. Pourquoi nazoko mituna un individu o to bengi na kombo azalaki lokola généraux na kati ya ville ya Kinshasa à cause ya récompense o ba pesi ba titre minene abandaki koboma banani ya na leli na ebiso naza kolela parce que nazotala ebele bakufi na kati ya ville ya Kinshasa lokola bantaba ozomona ba congolais mususu avani na kati ya ndako mususu avani libanda ya mboka azolo bete il faut Kabila zonga nazoyebisa yo oza sanguinaire parfois olokaka na monde gratuit omiyebaka te soki ozolo bete Kabila zonga na ville ya Kinshasa parfois toloba régime oyo ozo déclarer te zonga nazo regretter mingi nazoyebisa bino kokuta bakutu lisusu ba arme bakutu lisusu ba arme na bandako na yebiso okutaki na ville na oyo tobengi na province ya Lubumbashi na miso la nazoyebisa bino bauti kosele bandako na yo tout na miso ezali encerclé na ba militaire ezali pamba te yango na yebisaka bino yo lobaka ete Faci azosala eloko te yo betaka sete yo lobaka ete Faci azosala eloko te nazobeta sete il fallait koyeba ete Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi biso na bino même bandeko na nga diaspora tolobi pourquoi azokende malem ayebaki muto na sali passation du pouvoir pacifiquement aza muto yo abombeli ngai oyo tobengi gauche il faut kolakisa ye oyo tobengi politique ya lekrobo le renard yango babandaki kobenga Kabila c'est mon partenaire privilégié nakoprotege nakofouine na pase te abandaki koloba ndenge wana pamba te parce que ayebaki aza le seul muto yo ayebi Kabila bien parce que nazoyebisa bino Etienne Tshisekedi wa muluma de son vivant boyebi de ba régime na ba régime oyo akoyisa na mboka oyo esengelaki ete lelo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi moko antombolo mo ama izubwa bilumbu oyo tobengi monsieur propre oyo tobengi kitambi ya bambuta lelo a s'approcher devant oyo tobengi moko antombolo et devant oyo tobengi Hippolyte Kazemere Kanambe mwana tonton moto le chauffeur à defao oyo tobengaka tout moment bandeko na biso ya diaspora borapela biso me papi tio motema mabe esengelaki na moto azali na sagesse ebele lokola ya Salomo a s'approcher devant Kabila po ete ayeba ete kosauve mboka oyo bobosana te Kabila motema etikalaki na ye na mboka oyo po ete biso na bino aboma biso nyonso po motema na ye kita parce que alobaki memement nazali na 15 personnes te na nsima na nga po ete mboka ya avancé toyebi bien ayebaki bien azalaki na basanguinaire oyo basalaki le fisc bakomettre ye oyo tobengi babi ebele po ete baya kokomettre baerreur ebele oyo bacréa même ya bafausse commune na kati ya ville ya Kinshasa yango moni Kabila agangaki un individu azobomba oyo tobengi baarsenal oyo États-Unis d'Amérique apesa biso même embargo tokoki kosomba yango te bazobimisa yango na ndako ya mutu moko yaya nayebisi bino tokosenga na baservice oyo ezali en place balanda tous les généraux bazali na kati ya ville ya Kinshasa tosengi bapatrouille mix tosengi oyo tobengi bavérifie na bandako ya moko na moko oyo bokuti ezali moke mais oyo ebombami ezali ebele merci awa bouti kolanda bandeko na biso ya bakongo ya Mbanzaki Lembe ya boma mwanda chela d'ici bientôt tozokita kuna parce que toyebi bien tozala mingi oyo tobengi na Matadi tozo signaler maire de la ville ya Matadi tozoya parce que tosepeli quand même province na biso ya bakongo ekomaki na kokufa mingi yango en tout moment nalobaka badidi bana badidi bayombe nalobaka badidi bayombe toyebi bien tozo kopartager même disant même oyo tobengaka vision parce que toyebi oyo azali au sommet de l'état azali oyo tobengi congolais de père et de mère pourquoi te bino ba gouverneur ya ba province
batigeli bino chaque province faut développer province. Vous allez dans l'époque ya Kalaté boya ko pesa 10% par Kabila, vous pesa 10% même au to bengi na parti politique songolo pakala. Pourquoi province ya ba Congo eza kozonga toujours sima. To ali côté le melango lokola comportement ya ndeko na biso atu batu bwana. Ake ko nyoko la bande ko na biso ya Congo central. Ake ko maltraiter bango. Lelo na zo ebisa yo nzambala la kata yo ki kolela. Na ebisa ki bino ezalaki pona kwamba te banfumu bankumu même ya Congo central batelemaki. Balobelaki bakoko na biso cérémonie ne selemaki na se ya pont o to bengi ya pont na biso to bengi pont ya o to bengi pont Marshall. Cérémonie salemaki ba o to bengi ba chef coutumier bakaki même na tamba ko rappeler bakoko na biso ko lobete province ya ba Congo ba komi ko martete même na ba o to bengi ba originaire a tout ba tout mwana azo respecter o to bengi population akuna te. A tout batu bwana azo respecter population ya kuna te mais lelo nazo ebisa bino à cause ya maloba ya bakoko bayoki parce que baloba ke tozo tinda o to bengi maloba oyo elanda ekende kofunda tout batu bwana même na ville ya Kinshasa ekomelaki même biso ba panze ça to monaki à tout mais mokonzamba akendaki le plus loin ko suspendre même ba port et ko travailler te po ba port ezalaki ba port lokola ya Leja o ya Botolaka ba port wana ebanda ko travailler mbongo lokota na caisse ya Libenga te. Mokonzamba kalobete nyonso fo ezonga na onatra mais atu batu mwana sena se ba polo zo travailler mbongo ezokota na Libenga na ye yango biso to lobakete mu kwantombolo makambo onatra lokola na moment oyo il fallait oluka moyo kota yango parce que mbongo tinda même ya DC7 ba futa yango te ministre ya transport o to benga ka shorbe okende azokende komantale devant bande kona biso onatra akenda inaugurer même babis pour des autres qui s'engagent à Maïtsa Babis, Bakangi Bafota, Babis et Zongi, dans la cité. Mais nous avons rappelé les sous. Les mêmes Toubatouana, Aoutoubem, sa homologue, Aoutoubem, sa football, Nabiso, Kosa Omar. Les lois à Zozonga, on a travaillé à postulé. Pour le lot, il y a remplacé Bissika, on a travaillé. Toboyaki, Tobengi, ma fantôme. Vous avez un double salaire. Vous avez une entreprise, salaire zoni ma entreprise qui gagne tobo yango tolingi ba chômeur basé belé na ba cité on a besoin pe bango pe bazwa misala na actualité lisu na zali nango na ko beta c'était pour la grève o to bengi ya ba médecin na biso oyo ba grève na kata ville à Kinshasa yaya pourquoi beaucoup respecter te o to bengi serment obino bolaka kindai liboso ya kolonzambe pourquoi te beaucoup respecter te o to bengi ndai bolaka ka. Mais bien, beaucoup ça la grève, bien sûr. Ce n'est pas le moment. Parce que Félix Antoine Chilombo Tshisekedi moko antombo mo ama izo boabilum. O to bengi kitami ki bambuta. Alors baki to kota la certain pas certain. Ba bandaki na enseignement. Bomona ki quand même ba utu ko bimisa. Ba retraité o to bengi na kata renseignement et na nini ya Sekopé. Ba bimisa ki plus de o to bengi 2000 o to bengi ba enseignant. Ba komaki déjà mikolo. Na sepela ki na mbongo ba pesa ki bango. Pe ba pesa ki mbongo mbongo pa baté ba pesa ki bango congélateur papa na bi congélateur e ko be balelo te ko zo mo temps o ko se retrouver soki na mo mbongo ndam o to bengi ya des comptes final wana o mona mutu ko so organiser na bisiko azali yango na sepela ki mingi na papa na ngai to ni mo ba na lo lenge aso travailler na vision mon kwantombolo pour ne fût que ko rappelaka tous les enseignants dans ce secteur na secteur mais nous avons regretté bande qu'on a vu so auto bengi ba infirmier auto benga ba minga ba docteur ce n'est pas le moment pour ça la grève tu es bien gouvernement ça malokonde et ko lokota bo salité nyonso o i lukamba ko boy fatigué o yatika mais boy bandenga ko réclamer ba droit na bino to ebi quand même. Boyebi bidjo to zali nango na mboko to travailler na bidjo ya combien na minute oyo kesi ali benga batika kutu vite to sala na manso na biso to recruter o to bengi ba recette po te mbongo ezala na kesi ali benga po to ebete tango to ko débarrer na bidjo ya mboka na biso to zana mbongo kingani mais bino bozo banda lisusu to bengi ba dérangement to benga ba dérangement initi bozo bosa na bato bazo kufa du jour au jour bozo boya ko ya mala bato bazo bela to zo regretter nango botala sima bozo nga bato soki basali famille oya yo ou bien mwana na yo abeli okochuba etonga dossier à suivre merci
na actualité sous tozali na yango na mboka boye ba été bande konangai peuple congolais tout ça na souci d'abord ya mboka parce que na ebisaka bino lelo to uti kozwa oyo to bengi ba retomber na esalema te mboka na biso ezalaki mboka moko ezongaki sima ata bato na regretaka bato abimaka na basortie médiatique balobaki te Kabila azalaki China Rambo bolimbisa ngai nde na kolobela Kabila azalaki China Rambo te azalaki président moko musala na ye kobengana même na banyamo bazalaki na mboka à cause ko diriger na ye ezalaki ne fisca protéger kiti ozolanda bandeko na biso na ese bazokufa bazolanda oyo tobengi bandeko bazali na kati ya ville ya Kinshasa mutu na mutu azo gouverner na ndenge na ye ndenge alingi azo protéger kiti mais nazoyebisa bino na moment oyo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi banda ya azo réparer ba erreur oyo nyonso régime passé ou te kosala yango na koyebisa bino toali na droit bisika yo zali même na Europe vous allez na contact na mutu moko songolo pakala azali na besoin ya ko investir na kati ya mboka na ye azali na besoin ko ya ko chali banga na ye azali na besoin ko ya ko tonga wali na droit ya ko sala oyo to bengi mbela fwete baya na mboka na yo baya ko cha oyo to bengi libanga na lobi ndenge wana pamba te yeba déjà na moment où l'heure tozolo ba na ville ya Kinshasa to uti ko zwa oyo to bengi mamana oyo to bengi na ba retomber ko biso par rapport ya nini d'ici bientôt mboka na biso sur le plan tourisme tozalaki lisusu te bakataki biso mais lelo nazoyebisa yo grâce ya politique ya moko atombolo bazongisi biso toyebaki bien mboka oyo tobandaki komilobe te pourquoi nzambe atindanga na RDC azali ya kolokama oyo bieni mais lelo tozali na espoir avec mokonzi ya mboka oyo tozwi tozozonga muke oyo tobengi na baligne na biso pe na badroit na biso peuple congolais na yebisi bino na moment oyo na ville ya Kinshasa eloko nazo regretter mingi ndeko na biso to bengi Chantini Ngobila oyo to bengaka Chantini bafu même to yebi kala mingi te mbula elingi ko beta chaque bourgmestre na kati ya coin ya veni na ye surtout bourgmestre ya Masina eloko nazo ko déplorer par rapport na moni na commune ya Masina na Sima d'abord on a tonso na yo ko transport bachaka moi oyo to bengi bidon ya bachaka oyo to bengi moi nini moko ya bana ba jeune bazoteka bagene liboso ya commune même na ba policier nyonso ya commune bamelaka gene wana na kena sima ya commune na moni biloko bazoteka kaka na sima babi tofutaka taxe na biso oyo bourgmestre ayebi biso azwaka na taxe na biso ce n'est pas le moment lelo beaucoup zwa même ba émissaire oyo baye kotambola chaque commune bazwa ta ba image bozoteka image bien te ya mboka place ya commune eza place moko ya ba valeur eza place ezomoma ba institution même ya chaque commune yango nazobeta c'était de tous les bourgmestres ya commune boyebete d'ici bientôt mbula ezobanda eloko nini bino bobongisi na yebi bien bino so bosebase mabako kombolaka na zera mais botala bambouteillage epai boye te botala faut bosalaka oyo tobengaka bapatrouille chaque commune na bino place bozali parce que to ya koluna ezongi na kosakana te lokola commune ya Masina précisément na route Mokali quartier toi mobimba wana botala d'abord sabotage ba okende ko saboter même oyo to bengi na mutu bake bakati kati mutu o aza tribu luba nyonso wana pona ni oyo ba opposa ba bana ko miganga baza ba opposa na ville ya Kinshasa na yebisaka bino tout moment bana Tshisekedi wa mulumba kufa na kati ya ville ya Kinshasa opposition ezate to sukisa makambo opposition wana ba o batikala bazali bato bakomi ko ramasser biloko na nzela parce que beaucoup ko landa même déclaration ya ndeko na biso to bengi d'abord muzito oyo azolobete nazali député nazwaka mbongo mais na ata ko CG na kokende ko CG te lobi soki service ezali en place ba sanctionner ndeko muzito ko loba ete ezali oyo to bengi ba donner à récupération politique ou bien ezali ba contre à rendre na contre muzito mais ba propos azoyi ko utiliser ba service oyo bozali en place oyo bolandelaka ba question ou bien même malobo ya muto utiliser c'est le moment yango état de droit to lobi ete to valoriser état de droit to yebisa kabino état de droit lokola dictature te état de droit leki dictature na passe poto lobaka muto na muto fa respecter auto bengi ban na ye mais te botala ba propos de kona biso muso aller ko utiliser même écran na lingete azali exemplaire ya ko yebisa biso te bazali les sel oyo to bengi ba azali ki premier ministre
o même na bangu bomoni même mort ba changote mais nazo yebisa bino na minute na walum ba utuko chela bango mort bazali exemplaire pour na kopesa biso te bazali bato ba détruire o to bengi province ya Bandundu yango na koyebisa bino toujours bozali wana pour na kopesa ka bande ko na conseil na bana bango bazala ngo na poto yaya Congo ezali ya biso soki ezalaki na souci ya peuple congolais na chaque province na ndenge bazalaki au sommet ya mboka oyo soki batongaka makasi lelo tolingaki même moto na bokata même oyo tobengaka na lisala mapenga même oyo tobengaka na oyo tobengi na masimanimba soki chaque député chaque ministre abimaki azwi likanisa kotongaka même bandako yaya tolingaki kozala développer makasi yango na bisaka bino tozali na droit ya kosunga jeunesse oyo ya lobby parce que bota la culture oyo baye komemela biso mpona kodétruire toute jeunesse parce que bacomprendre ete peuple congolais na vision ya politique bakomi kolandela makambo ya mboka na bango ala luku yango omoni bakomi kodétruire jeunesse moi société moko quelconque oyo boyokaki oyo engindaki na mboka oyo babengi yango société ya bombe toali na droit baconseil kouta na ngambo na bino baremarque kouta na ngambo na bino toali na droit koenseigner même jeunesse na biso po ete tovaloriser tobengi bavaleur ya mboka na koyebisa bino lisusu peuple congolais na moment oyo tozoyebisa bino na kati ya ville ya Kinshasa oyo tobengi taux ya insécurité euti komata par rapport à nini d'ici na moni bandeko na biso ya bapolicier bauti kopesa bango bamatisi bango bapete mais eloko nga na kosenga na baservice oyo ezali en place papa kasongo ozalaka papa oyo ya biso eloko na koplaide mingi epa na yo tokosenga ete na basusiate nyonso oyo tobengi bakomanda susiate baboti wana bakomi na bamakango wana moyen susiate place ezali edéveloppe eza te tosengi basala changement total na kati ya basusiate na biso soki basali changement na komoni quand même osala ya la police ekozala quand même valoriser na kopesa mpe likanisi il faut recruter oyo tobengi banouveau jeune oyo bauti kosilisa badiplômé baoyo mosusu bazotravaille il faut bazonga oyo tobengi na cave bayeba quand même baenseigner bango mosala ya police eza koprotéger population na babien na ye esengeli na valeur na yo na valeur na nga tovaloriser oyo tobengi mboka na biso ekomi mboka oyo tobandaka ya babapaya mpona tourisme parce que na kolanda même bilan ya la police eza mabe makasi basali bilan na babi oyo la police asali na kati ya ville ya Kinshasa esepelisi même na biso peuple congolais te na tout le monde te merci bao bazolanda biso na etandoike na pesi bino bambote mingi nayebi bien kolo nzambe azopambola bino na pesi surtout bandeko balandaka biso na mosika oyo tobengi ya Roger Luma molobe ya Fachi na Paris Derte Kanjinga le commandant Boulabula nive nanga asiri oyo tobengi baron de Genève na bosanité ya Roger na pesi mbote na pesi Wartone Chimanga na pesi mbote na bosanité le Mamadou Polondo bisiko zali kolonza ba pambola yo na pesi mbote mingi na bosanité ba mama na biso nyonso surtout mama na ngai ya faso mama Mwanzaka Beya mama oyo tobengi Nicole Wafa mama oyo tobengi 500 000 giga mama Nichilombo na bosanité mama Nicole Wafa bisike ozali kolonza mba pambola yo tikete kolonza mba pambola surtout mama na nga faso na pesi bino mbote na li bien ba invitation e kolanda bino bisika bozali awa boye ba yete pona lelo ngai na suki awa na ebisi bino na kopesa bino numéro na ngai ya contact ba bazolanda ngai na etandoke na bien ba remarque kozala na ngambo na bino na lingaka ba remarque pona ko avancer musala plus 243 85 30 10 45 na suka votre serviteur Dieu merci tikete kolonza mapambola bino ciao bye bye.